Voilà, oyo mbinzo na mai ya moto. Parce qu'il faut kosukola yango mbinzo na mai ya moto. Eh, boyebi nde bomonaka na bafete mwa mbinzo batya mwa maki bakalinga voilà otye na mai ya moto mpo elemba. Mai liboko ya Karine. Bo comprendre que naosala mama songa monga mo mpe naofilme yaka nasopi boye nazwi yango na passoire mpo nabanda sikoyo kosukola mbinzo na nga. Donc voilà, donc voilà, nasopi mai wana. Allez, nazwi mai propre, natia yango boye kaka na kati ya passoire parce que mwa bamabele mwa banini yaka na kati ya libumu ya mbinzo nde natie boye moto e ebima. Hein? Vie na nga Trésor Mbombo kawe la bouche, tika Trésor ko eh, tika vie na nga mabouche batika kaka, tika vie ya moninga mabouche apema. Vie na nga Trésor Mbombo kawe efandi ya mbinzo par rapport hein? Nzeli na Paris yaka ya mwa kebakeba Arcy de Paris. Adeline Panzu top model. Bomesana kobenga nga ADP hein? Karine Mokonzi wata ADP bomesana. Mama na nga Nzambe ya ni kelokelo ya banene ya ye. Yani yo mpe kini kala te eh? Boye kaka e mbinzo e nakokalinga siko mbinzo oyo na huile na maki na matungulu bozela. Bomoni wana na bwaki eza 3e mai 4e sikoyo yango natiki yango evanda ezwa mwa temps. Eh, Papouche palia ne blo aboye te. Bon, Papouche héritier wata te, Papouche ye ani mutakoka gâteau vie nanga kapita zaga 14 ans dit kapita Paris a contrôlé hein? Eh, Paris a contrôlé. Bon, neti boye kolamba na réchaud na omona eumela mpo ekalingama bien, il faut mpenza na makala. Des fois nalamba mpenza na makala ekalingama bien mpo bablondine mariere baolia basepela, batonton prince tukuzu balia bazala na esengo. Omoni mwami Rajabu bino na Nairobi mpe mbinjo eza nzambe mwami mbinjo kuna, c'est bon ou pas? Na Paris nayebi na ngai ke eza na Belgique ya Gisèle Zinda, mais oyo nga na olamba ya ani dembo Arsi de Paris opia bino suite hein? Bomesana obenga nga Karine de Paris.